tozolobela sur les génies et les alliances. Les génies et les alliances. Na passage tobanda ilobi. Josué chapitre 9. Kuna tomoni ndenge nini bande komoko oto bengi na kombo ya bagabaonite bakendaki utiliser ruse pona kokosa Josué pe kokosa bampaka ba mikolo ya Israël pe bayi osalisa bango alliance na ndenga ruse bampaka ba prononcer maloba basali serment baselie na bagabaonite et pourtant bagabaonite bazabanan bagabaonite bazaba cananéen selon Nzambe asolola ina Moïse na bana Israël que l'ère bakobima depuis même Abraham Nzambala aki Abraham mabele o bakanane bafanji ngai Nzambe na koboto lango pe na kopesa na bana na yo na kopesa na libota na Israël. Amen. Amen. C'est comme ça que omoni Nzamba la kakina Abraham pe la kakina bana na Israël qu'il allait kopesa bango mabele ya bakananayen et que sengela ki baboma bakananayen pe babenga na bakananayen nyos na territoire ya Kana po mabele wana revenir na bana na Israël. Na moment Moïse sakufi Josué azui relève ya ko continuer na libota amema bango na mboka na Kana lere balongi Jéricho bakatisi Jourdain bakomi pemba siba koti déjà Kana bamona population moko ezoya efukami biso tu ekomi livré biso moko tu ekomi kitisa tozala baumbu na bino bo pesa biso promesse que lere bo okoma na mboko ya biso bo oboma biso te to uti musika tala bilamba na biso ebe tala ba mapa to mema ekauki tala ba sak epasuki na nzela nyonso ka poto ekoluka bino to yebi mune na Nzambe na bino to yebi sangwa Nzambe na bino to zelite boko manambo anabso biso mo to yekomi livré Josué sala na biso kimia toza la baumbo na yo Bible zoloba que bana na Israël ba écouter batoana sans consulter l'Éternel babo sani l'ensidi o Nzamba ibiseke bangu ba anene fo oboma. C'est comme ça que ba épargner batoana. Et plus tard, Batouana baye comme un piège pour ne venir là-bas. Faut l'endébé matin. Et dans la batumusus, na vie na yo ko s'associer là-bas. Un jour ba ko mêler au piège. Même la foi chrétienne o yebate. Baye ko sala bango alliance, on le bino mo boye ko mi livré, bo mi kitisi, to ko bo mabinote, to ko sala bino mabete. Ba mpaka balobi maloba. Comme la Bible dit, c'est les supérieurs qui engage l'inférieur, les anciens batelemi, balobi, qui miana bisonabin, to osala na mabete. Si ma ya 3 jours ba découvrir que batouana, ba oteki musikate, parce que batou apembe, ba kosaki bango. Mais a obo subo bimisi maloba ke boko simba bango te. Ata bo découvrir que ba kosaki bin, boko sala ni parce que déjà lié na serment, nde batiki bango. C'est comme ça que les Amoréens, ces Amoréens, bagabaonite, bakota na libota na Israël ti lelo bazala batwa ti lelo ti yeso bota makuta bango depuis Israël ba bimana Egypte bakota bongo wa ba bango ezate. Mais Bible do baka après des siècles et des siècles roi Saül roi ya liboso Israël lera au pouvoir atala boye azomona bilongi ya batu mususu azomona race mususu différente na o ya bango bandi ko meke utuleme tozaka o bato baza subanani ozo benga bango bagabaonite baza banani biso toza 12 tribus boy pesa tribu nini koko na bango nani baza bana ya Isakar ya Zabilo ya Juda oh non we baza parmi 12 tribus te baza bakananeye mo oboy mais bakomi na mboka na biso koma oh non rere mo ko salama ana bakoko na biso bakoko na biso bakenda ki ko sala na bango serment nde moyen to boma bango ezate
Bible dit que Saül avait été zélé pour la maison d'Israël et pour la maison de Juda. Il était zélé. Quand on dit zélé, c'est-à-dire que Azaki Mutumoko ya molende, c'est-à-dire que courage moko exagéré. Lui croyait faire bien. Il croyait faire bien. Makambo na Nzambe, il faut que ça n'a makambo coutume. Il faut que ça n'a makambo famille. Il faut que ça n'a makambo classe otanga. Makambo na Nzambe na ndenge na yango. Makambo na Nzambe na ba principe na yango. Na ndenge yango etambu samaka. On ne dirige pas l'église comme on peut diriger sa propre maison. Comme on peut diriger sa propre famille ou bien son entreprise. Non. Les autres ont beaucoup de pasteurs, bazokamba assemblée, bazokamba église, bazokamba communauté comme si il veut diriger sa propre maison. Non. L'église appartient au Seigneur. Même bato bafanja, bato amutute, bato Nzambe. Nzamba pesa abangona oya lingi. Et à un certain moment, soit désavoué yo, akulongola bango pesa na mutu mususu. Bakamba église na mangungu te, na biceps te, na expérience te. Et l'autre même Israël n'a eu des expériences. Parce que confier na dire à Batoan, na apparence na bango, basa na bango alliance. Est-ce qu'il fallait Israël la seule alliance na bakabaonite? Bible dit que plusieurs années, plusieurs siècles plus tard, Saoul a découvert, non, moi je dois exterminer ces personnes, ces gens. Surtout que ils avaient fait recours à la ruse pour s'introduire parmi nous. À cause et à raison, et pourtant, une alliance, c'est une alliance. L'ande bien. Bible dit que Saoul a utilisé force. Abandina nous identifier bakabaonite. Si ma identifier bakabaonite, babandi ko éliminer moko moko. Azo tinda armée, bazo bomaba. Bao basek mwanzunzu makasi bakimi, bakibata mana bazam. Bakibata mana bazam. Bao nyosu ya zwa ki a bomé exterminer ici. Il croyait bien Ikambo eleki. Pouvoir ya Saoul eleki esili, règne na ye esili. David ya ye kozwa. Plus bané belé sima. Bible zoba que il eut une grande famine na Israël. Mboka etelem. Makambo ezo simba te. Bameka boy, ça ne marche pas. Bameka boy, ezo simba te. Bameka ko investir na likambo boy, ezindi. David a dit mais c'est quoi au juste? Je ne me reproche de rien. Na salin zambenin. Bible dit que David a zongi na prière. David a mis ici. Bible dit que David chercha la face de l'Éternel. David a bani ko sambela atuna nzambe. Qu'est-ce qui se passe? Bande ko tikale biso une chose. Vie chrétienne elle vie ya ko tâtonner te. Lelo simbiao, lobio simbiao te. Vie chrétienne est vie ya échec te. Lelo échec lobio échec te. Vie chrétienne est une vie moko positive. Est une vie ya réussite. Ezeli vie moko ndengo s'engager pas dans Nzambe boye. Il faut eza vie moko ya assurance. Ozo tambula na Nzambe poza assurance na ye. Kona to fanyira makamu na Nzambe, onjire ozate. Nzambe unjire photo to bande ko edeye. Makambo sibi to bande uluka to longisa Nzambe non. Ou c'est Dieu ou ce n'est pas Dieu. Je n'ai pas à monter quelque chose, même un miracle. Na monter miracle, mukwa lukuta, pour na tel sabat que nazana nzambe. Non, ou nazana nzambe, ou nazana yete. Avant na yakote ya, na tuko yamba mama moko. Asengenga ya témoigner du bien. Et pourra témoigner dimanche. Bimisi photo. Nazo yeba na to, nazo yeba yete. Bieza nga, yeza ye. Nantigeli. Natali mutana moribon. Abi tale eta na yele ina kalembele. Nabi oh yo.
bobi indenge nini abine église nazalaki musika le na bandi ko bele nazaki na libala bamemi ngana ba prière batambola na ngai na ba église nyonso tolanda ba témoignage bona télévision bamemi ngai tolanda boy batu baseku bamemi ngai na tambule na bilo nyonso wana vie zo kenda na ose compliqué alubi ye moko l'autre je sais pas répéter dans la salle ici amen alubi ye moko l'autre amoni kalembelembe unje source moko amai pasteur azotoka basala za musuba zoya azopesa bango pokendo kabula mayo asutuki boy ndoto abi a décider ayibisi famille bomme mangai abi ndeko ya baye ina yao bon ezamula yima amususu il pourra expliquer ça dimanche alobi nakutana na pasteur te nazana at église nazolanda ba prière ba serviteur ba chela ngama boko lere mo kusale neti liboma ay mukolo mo longola ibilamba papa na ina biro na yo awsambi lamba uzokisenga olobi apana yamba yo ya ana responsable kezo mama le l'église twende o yambi biso nde jour osambele ipona ngai ti lere ne u comprendre e bitumbe bande utana mobali na ngai nde na décider pe depuis l'ortilelo ni balwa ni ufoti na bika na koma malamu boy nde na ye na mono na témoigner nzambe est-ce que il faut makambo bo to bande o montango sikoyo mais atana montango siko conscience na ngamo utina ekusala nini ma propre conscience Dieu existe ou c'est Dieu ou ce n'est pas Dieu. Si ce n'est pas Dieu, ce n'est pas Dieu. Nzambe ba kuedaka yete, nzambe ba forsa yete. Bible zolo ba eloko ekangisa mana maboko abatu atandele kopanzana. Mais oyo nzambe yemo kwa kangisa mutu okopanzango te. Luka na makambu na nzambe otonga sur les fondements solides. Même quand je m'en otonga nguli ko fondement solide. Nzambe baluka kaye. Umundenga tozo tambula bo. Il peut arriver ko sali erreur moko. Nzamba pesio mukongo. Zonga na katinomi amande. Nzamba kuna kweiseliye wapi. Fuka masambela bongisa na ye. Nzamba ko zongelo pa kwete yo. Keko kende demande empire. Kende encore ko s'enfoncer davantage. Au salaire au bungi $10 pour ça. Pour que simba kiss pour renforcer obi ma aneto zana nzambe. Ozomi détruire encore koleka. Bio so bande usala obi ma na mission abato njiro zana nzambe. Au mona a sous prophétie te mozo monter bilo alu utawebisa abato na l'hôtel yo dans la prophétie na mona. Amen. Zamba pambula bin. Bible doba il eut une grande famine qui dura 3 ans. Et David chercha la face de l'Éternel. Ce qu'on a actuellement dans Anabis, on voit qu'il y a une grande famine dans les églises. Au lieu que les hommes de Dieu cherchent la face de l'Éternel, ils vont s'entêter. Ils vont s'enfoncer dans le mal. La famine, c'est quoi? C'est la crise. Il y a la crise aujourd'hui dans les églises. Ils vont s'embêter. Batu bazo gene batu bazo la libanda onjire nzambango zala ate biyano ezate kola pambola mutumoko moi na insister place wana mingi ezate lero kolingwe insister pour te vérité. Et vous ne mettez pas il a pas pasteur mususu. Qui cherche comme il y a intimidation. Pourquoi tu es bon? Est-ce que tu es né dans la langue? N'as-tu qu'à place ou na lunga place ou? Qui les a? Vous doit te ya. Les gens qui changa singa na kingu soko kim. Vous doit te ya. On dira aux alanangai. Ya ulandote. Mboko ezambo komiko bangisa ishase komiko bangisa kala pambo la mutumoko. Amen. Alléluia. Beta maboko na lunga place wana.
na yebisa abantu lelo ndenga nazali apo so inzamba salinga grâce ya nasala nalunga aplasam nalunga mulimu nangezo permettre nalo bangote ola pambula bino haleluya to luka nzambe nzamba pambula yo luka nzambe nzamba bi isayo luka nzambe na busolo Dieu existe. Bible dit David chercha la face de l'Éternel. L'heure David a prié. A continué à l'aller nasser. A songi la prière. Nanda unaye. Babandi ko prier. Seigneur, qu'est-ce qui se passe? Dis-nous. Bible dit que et l'Éternel lui dit. Dieu parle. Dieu parle. Nzambaza anamunoko. Aza mbabate. Akoufate. Si vous les cherchez d'un cœur sincère, il va réagir. Nzamba ye koloba. Abisi David. Ezapona yote. Ezapona Saül. Nanda unaye ya makila. Saül. Nanda unaye ya makila ndengenin. Bande unzamba loba avec précision. Nebisa même ataba prophète. Les nous ont fait sa prophétie. Pèse prophétie avec précision. Ce qu'on l'a dit bien, Bible, et l'Éternel lui dit, c'est à cause de Saül et de sa maison sanguinaire. Et Dieu ne s'est pas limité là. Il est allé jusqu'à la fin. Parce qu'il a fait périr les Gabaonites. Et sa précision. Donc, David, il est dans le Lungwana. Abengi ba mikolo tunisikoyo. Zamba zo be kambozo simbate. Et ça pona Saül. Ukunzi akalawo ya kufa. Nanda unaiba tangisa makila. Makila aneni ya Gabaonite. Gabaonite tango baneni. Ozo mona quand même il y avait une précision. Les tozo sambel. Zamba na ko la sangai. Nazo mona bitumba. Bitumba, il faut dans le bitumba. Où définir le bitumba? N'habite ce que ma prophète bazolanda bakambona zoba. Nazo na loba précision mo. Ma prophète ce que bozabolanda. Oya kozalete bobetele masolo. Yokate, nous devons aider l'église. Nous devons aider l'église. Tu as observé une chose. Pour tozala elo tozala elo, ozaka même musali na nzambe, ozaka même na moi éthique, ozana le lenga quand même ya koloba même côté ya ko se conduire le bosaba. C'est parce qu'il y a eu des gens ba payer à courage pour nous le redresser. Si aujourd'hui il n'y a pas de foot courage, n'espérez pas avoir encore une église. C'est une chose. Amen. Et zana système mo côté na Bible. Bolande bien que prophète soit mon message pour le fobande le to bande na ko sambe. Na ko mon. Nzambe na ko la sangai. Les ko la tuni nzambe. Nzambe ko fungulela ngai. Yena tuni awe nzambe. Nzambe ko lo banangai. Les ko la tuni nzambe. Nzambe ko lo banangai. Landa. Yo ezala ka biblique te. Ezala na Bible te. Mais c'est une habitude. Une habitude. Batu na batu bazana ndenge bamemela amakam. Kona trouvé na seka e bande bongo. Le ba prophète nyoso baye balandi bongo. Ezali sumute. Ce n'est pas un péché. Mais elingi koloba teke prophète ata tozali boso église te. Ozwelinga message oyo solo la nanga to vanji biso mibale. Yebisanga papa na moni boyboy. Ko bande sute tozabi biso mibale to vanji na se de to bande de na bande ko monela bio message. D'après ko lo bananga. Oh, mais tozade. So lero sola kana bato lo bakaka ke papa bana isinga boy un point. So oye ozo ebisanga passe tozade. De to sambela. D'après ko lo bananga. De na ko tuna zambe. D'après ko lo bananga. D'après ko lo bananga. Mais nazawa lo bakaka ke pasteur Zambala ici, soit tu sembles pour l'église un point, n'a eu un message. Te na moni lolo fungwa te na te na ko moni lolo ko fungwa ma le na ko tena sko ko la ba ange. Oh, ça c'est un style. Tu peux le faire ici à l'église et puis ça a moins ambiance. Mais quand il faut par exemple au moni de maman mon message, maman est moni le message. OK.
ebisa pasteur au moneli nini le to ba go sambela na ko mona ndeko mama le ko mona ntaba le ntaba ko tambula le ko mona ba ange te mama na monelo esprit des morts ba sambela pona yo un point nini il y a des petites erreurs qui se glissent dans les églises. Pesoti à la bongo. Non. Kola pambola mutumo. Kola pambola mutumo. David cherchait la face de l'Éternel. Et Dieu dit, c'est à cause. C'est-à-dire que nous avons besoin, ngai naza pasteur, na ko yamba mutu. Soit mutumo abenginga na poto. Pasteur nazo mona vina ngai makambozo simbate. Depuis na ya poto nyoso nazo sat ezo simbate. Na koti libala pe ezo simbate. Na meka boy nete baninga papa elo ezo marchete. Pasteur na landa kiyo. Vraiment so oko sunga ngai. Na lubi OK. Na yoki to luka peto to na prophète. Peut-être nzamba ufungulele biso elo umususu ou peut-être biso ba. Ndeti na to lukela a prophétie. Soit mutoko na biro nanga papa nazana pour na musale za sérieux papa nangai vraiment nzambe nozo banini OK nzambe nangai ana munoko prophète yaka to sambe na pona ndekoyo nzamba zolo banini est-ce qu'il faut autant de ces 2 pages ou le bika bilo umususu likambo yeli na musala esimbite osimbite tozo tatone bien tozo sala musala nzambe ngabilo kwa ndengwa ne pa nanga ekoleka te. Moi, je suis encore jeune. Dieu m'a appelé pour le servir. Je ne suis pas là pour des aventures. Dès que vous avez un gars, naza pré, naza tina ba gloire te. Ya utika ba beti do na fanja tananda unangai, nazo prier na 20 personnes. Je ne suis pas là pour des aventures. Si vous l'église vous voulez maintenant faire des aventures, vous utika le binomoko. Moi je n'aime pas les aventures. Ça je vous dis même vous les serviteurs. Tout ça ouais za église qui camaraderie oui. Masanu mais quand il faut l'œuvre de tout respecter Nzambe. Nzambe ça en été. Ou soit on a encore la prophétie ou on ne l'a pas. Un point très. Sukoza prophète. Fukama nase. Sengali kabwangu ya solo esala. L'air tozo sambel. Zamba zola isangai. Nde wazana poma na musala. Likambo zabo ezabo. Nzamba le bosala boy. Papa, to sambeli muto témoigner Nzambe. Bato bokobanga Nzambe te. Tozo sambela nazo mona mu pepe ko beta. Lena tuni Nzambe kone beta. Nzamba le bazana bitumba. Bitumba nde nini? Ngana zana bitumba te nga pasteur na bengi prophète. Yo prophète zana bitumba te. Mwana na libu mwa mama zana bitumba menase avortement mwana na koleta sopana. Bongo soko bitumba nana zanga bitumba. Est-ce que des prophéties, photos de l'école. Au moins, sauvons l'église. Sauvons l'église. Sauvons l'église. Ce que nous on a encore besoin de Dieu. À venir des années moulaï. C'est à cet âge qu'il faut bébé sananzam. Papa, il y a aussi les années le belé na mukil. On a encore besoin de Dieu. C'est Dieu là. Tout en a besoin. Na 2020, tout en a besoin. Na 2030, tout vivre tout en a posé ensemble. Tout boire ensemble les lotés. Bana na yozo botawan. Il faut oli sabanguna ensemble. C'est na pito skozo ebe. Mbongo yo luka il faut battre la nguna Nzambe. Ba bazoni nga babane libale no one il faut battre la nguna Nzambe. Mukile zana makambo belé surtout ba famille totia ba africain. Sans Dieu tu ne peux pas, tu ne peux pas. Sans Dieu et l'autre. Et belé bodana ka bane mike na loyenge. Lero bali obandi ko vivre réalité mukile. Centre ezama santé mukile. Suko bandi ko bote nde ko yebe vrai face ya mukile. Mukile za mukile osana nangote. Mukile ozo muno sans Nzambe.
tochaka muno ondengo zo mona tozoche muno kozotambula po yebike nzambaza ezalo kola mwana moko papa na bango azana mpongwe bele aza mutu munene azostambula azoche muno azodene tukolongo sana naye papa na biswaza nde muno otochaka ovo atulo maza muno puski jesika na dana anu na nzambe yeba ate yo asike muno kaya pamba boy tikanzamba pambula mutu moko tikanzamba salela yo David chercha la face batoy bazo uta bipai na bipai bayaka oluka nzambe ifo nzambe wana yanula bango tika na musalo nzamba yanula yo ko yanula na nzambe za nini nzambe pesa amuto explication vi na yo ekangami na likambo boy so mona lobeli David ya turu arrange ngpe nzale sili mboke marché famille ne fait marcher nda ne fait marcher likambo ne fait trouver solution na nzambe l'église. Pourquoi les loba chrétiens ba umiko kende okosama ba kotetela ba église ba simbisa bango boy ba pokola bango boy ba umiko landa tina ba témoignage ya lukuta ba to basuki ndenga ba ba akele ventre la femme na point d'oreille nde niveau église omisu oyo ba to omi pré ba landa n'importe quoi mama moko nazo sola naye azo ebisanga papa famille nanga ba yuzanga ba lubi église moko ezasuki na selembao église wana ba bimisa abatu ba ndika na nzoto na ba masasi me papa maladi yangu penda umeli nango soki po maladi yangu esile ba bimisa nga ba masasi na kende ba bimisa ba masasi yangu soki masasi yangu nde usala maladi esile papa na njimi ka masasi wana ebi makaka ateza biblique te atuni abo j'ai compris que fatigue mutu azapre andima même ce qui n'est pas dans la Bible mais nyonso ezapone nini parce que biso ba pasteur tolingi soko komema batu baluka nzambe na busolo te ba mona biyano te et pourtant Dieu existe le bana Dieu existe papa nzamba zali Bible do ba batu ba kodela ba aventurier mais Dieu existe. David chercha la face de Dieu. Nzamba ibiseli kambo ezawa eza Saula nanda unaye asimba makila ya ba Gabaonite. Nzamba kati akei. Nzamba pesi na ye. Moi flash akei na ye. Sko yo David osozi information yebe nini okosala. Mutoko se yote ese qui est révélé condamné non. Ce n'est pas parce que Nzamba lotio ndoto ndeli kambo esili non. Ce n'est pas parce que babimisi prophétie ba l'hôtel yo bo soit prophétie que tout le monde bitumba c'est qui est révélé on non les nzamba révélé wana likambo esila ki David jusqu'il faut bande de marche luka bagabaonite plazo tu na bagabaonite même atana utani na bino na sololi na bino esili pété a poser bande kwana que dois-je faire pour faire expiation ni ne sekele na sala po likambo de l'effacer esuka na kosolola te mais il faut l'effacer omoni makambo ebele tozana ngo l'église to tumula amakambo mais to enda na nguti na suka te et pourtant likambo faut kosilisa ngo ndenga na bandi likambo ba hotel de famille il faut to renverser hotel wana petu kena nguti na suka soki vi na ngai kanga makina hotel la sorcellerie de conservation hotel wana il faut kweya so hotel wana kweyi nde lobi pena ko lo ba langage mususu suke veka na alliance moko na famille nga basala et que alliance wana nde kangi biso nde zo réclamer vina biso nini tokoki ko sala po tobi man alliance wana c'est ça le problème na biso ke sparti to banja mateza black te et da mateya uzonga mutu zamba sunga yo uzonga katina yo landa mate David abandi utuna bakaba unita ngabazaba bakelu kana bazana samba bakelu kaba bazana frontière bakelu kaba bazana na mboka étranger bangunyosu bakitiwana gutu bazo banga azoluka biso solinga boma biso alubite nakubuma binote boya to sololo lera bafandi David atuni bango lelo tozo souffrir mboka etele Bible zo souligner bien landa bien or les Gabaonites n'étaient point d'entre les enfants d'Israël. Ça veut dire quoi? Bazalaki bana ni siri, bazalaki ba païen, bazalaki nation ya libanda.
melikambu ya batu ya libanda Israel bana na nzambe basala alliance na batu ya libanda alliance wane compliqué bango bongo famille na yo soki bango pe basala alliance na bilima ya mai ya libanda eko compliqué bino te vous allez bien te to ndaku famille no bakyo sala alliance na banganga eko tika bino po basala banganga ba mama epele na ba famille to fanjao bazana makamu na mitema mama na bino ko kufa te avec na makambu fale ibisa bino ba papa mususu bazana makambu fu ba bimisa aloba ayebi ta musu papa no ayebi place atika vina bino Saulo kufi pona nini yo muto simbi makila bagaba onite Saulo kufi so Saulo azyo kubumisisa ba innocent ba koko na ye bazo kokufa 7 pona likambu ya salakala lelo ba bazo buka mbuma ya passe ce sont des innocents ndengo fanjao oyebi likambu ya famille te webi ata mutu na makolote metale vina ondenge komi mingi batu ba ufaka ba innocent basadi alikambu na ibise bino quelque chose total na bino na film acteur ufaka acteur ya film akufaka mena banene ba ufaka peut-être yeba ate babandi ya makambo bangu ba esimba ka bangu te mais ya osimba ba mususu bagaba unite likambu nini David tika dutule likambu ya nani ya Saule mutu alinga silisa biso likambu te yebiso tozolele agepa na nzambe lobaka ka nzambe ango bino bosambela azalaka te ye lokola linga asilisa biso na sena moyi loba ya bota bana te nani akozala zolekele bino mabe nini papa nino kozala sala koko na mino kozala sala sumakambo ezaka kandenga to priya kana bino peut-être boseranda akonte te ndeko telema tozo sala prière mutu nyos akamata lokolo na ya chena wo yayo moto elandela na bana na ye toloba kamote so bana ne wana bana ne nde bachelo kolo so moto lere kende usana nini lere kolanda bana ne bakoma kusufrir bakoyeba ke leto zo sufrira priere selimina kalembelembe contre papa na biso chelo kolo na via batu nde moto elanji biso. Ce sont des choses que vous devez réaliser. Ndengo lo bakanguna batwana papa na bino koko le mnepe suka sala makamu batwana pe suki ba prier bazo na bana na ye ezozo pe biso. Oui. Ça m'a sécurité. Et ça vice versa. Ce qui n'a famille ne peut pas mutu mo azolo kana pokwa. Prière mo ke beti quelque part. Elanda na bana de bana na ngai na yo na kalembelem ezozo biso. Amen. Papa mo otuni ngai bongo biso toza na kati ya nkolo ekozo biso. Nazo kenda malembe na répondre ye. Amen. Bana ya Saul bakoko ya Saul bazikili banda Israel bazikili makila ya Abraham te ce sont des choses que vous ne devez pas ignorer. C'est pourquoi il faut moussaler salemaka au sali bien ya koyeba nzambe avant ya unjimela nzambe. Gloire à Dieu. Félicitations pour cela. Mais ce n'est pas tout. Ça ne suffit pas. Oyebi makambu na nzambe. Nazo prier. Niveau tozo kende na makambu na nzambe. Ko sepela kaka na ngai te o voici le matin à bien te. Prier na ngai komi nzamba sunga yo. Apeso na mayele na intelligence. Makambu unazo te o simba o sosola. O sosola. Kalikile Bobili solo ya l'homme riche, un jeune homme riche. Wakende kutana na Jésus, atuni Jésus, ni ne sengeli na sal pour notre vie éternelle. Bobili solo an. Jésus a bandu koyebi ce jeune homme là. Soko lingo zo vie éternelle, koboma mutute. Koboto lelo abatute.
ko sala boye te, ko kosa te, ko yiba te. Ti les études ici. J'ai non batalia. C'est tout ce qu'il faut pour muto oui. En tout cas, c'est tout ce qu'il faut. A me citer les cas. Regardez déjà dans la vie éternelle. Je suis tout dans le on me dit que nous sommes tous na bande koto sauna za mwana muke na kweisa mu otalo siteleleka lekisanga ndekende déjà na lolo Bible va Jésus a talié alingié Jésus a sepeli parce que ce qu'il avait dit aussi c'était la vérité. Les jeunes hommes avaient tout observé depuis sa jeunesse, mais au lieu que Jésus a dit que kotalo la yango Jésus zonzonge soit pas na tu as tout observé, gloire à Dieu. Félicitations. Mais il te manque encore une chose. Si la chose qui te manque là, ce qui s'est en côté, nous observons depuis pour moi et quoi y en a maille. Garçon, qu'est-ce qui me reste encore? Comme ça, quand Jésus honore ton père et ta mère, pour le bakunato, ça va depuis pour moi. Jésus dit, va, vends tout ce que tu as. Toute ta richesse, donne-le aux pauvres. Viens, c'est alors que tu auras un trésor dans le ciel. Viens et suis-moi. Bible dit que garçon, c'est qu'il a besoin de black té. Au moins, c'est qu'il a besoin de voiture et de ketch. Il a été capé ça pour l'aïa. Ah, il y a un ketch. Et then il y a te omoneza na bozi na bozi ya papa nzamela bino pam zo lukumpo kolo edenga na komika même na moi source ya production na komina kama voiture na nga source ya production keche za source ya production te za problème sur problème eza na bilo même na vi ko konta ka ngote osomi nengambu oui c'est toujours et que tout amout ndoko kimakini ngoneza kana bozia kodena na pesi nyonso pa na nzambe netu yo na minito soki nzamba lobi pese bilamba no nyonso po apambule okoya nango obi pourquoi okoya nango obi pese bilamba nini moi triage ya bia tombola na moi muke ya karto moi triage na bien wana okoya nango pesa ko hésiter te eza na niveau bato ba pesa na mbala moko na pesi ka nzambe na nga sala wala nde omoko bato teya pesa izaka nayo na mona bimisima ya misa ye papa bozo ka telefone oyo nde yanga nyonso na tikre izaka na nga yo bozwa boteka nzambe mna sele sunga mu na zo telefone nzambe na ngai to oteka ngo combien so na zo bitima zo le susu to oteka ngo combien au téléphone omoni le ko na radio na ofingama okumona siko zo mona azoba au téléphone mende nyosu mutu azaki nango boloba na bino je m'en fous pagape bangote fongo otele ma publicité. C'est-à-dire que ça na elo mususu même ataba ya opesa nzambe mituna me eko sale se ka na pe za babilo musu bopesa na pesi mutu atambule na una ville te azongi na ozongo ka bele pe mutu papa na osale na onini botinga ngwe fanyona so yo kote za na pesa telefone na ngana msala nzambe toloba te so bande intimider abantu ke tala pasteur ngazo chola bandimo je m'en fous bolanda vérité bon soki Jean Baptiste na ba Yesu ba yelelo bazo finga bato race de vipère na banza ba beaucoup publier ba na ba réseaux sociaux nyonso omoni bato bazo sala biloko ils seront jugés et pas dans Zambie parce que un jour il aura aussi besoin de Dieu kola pambula mutumoko kola pambula mutumoko kola pambula mutumoko j'ai no matali na teka bosu nanga nyonso bosu angu combien 90 parcelles ya mon fleuri
ya Gombe, ma campagne, ba immeuble, ba 15 niveaux, 12 niveaux, ba locataire partout. Na teka bozu nyoswe, ba compte na ngana bank, 20 millions de dollars, na vide, na pesa babol. Na teka ba jipa na ngana tambula anam, ba mere nyosu na teka, pona babol. Atali shezo l'hôpital yo sakanaka soki wana nde condition tikala na bukunzi yango ya likolo jeno mabimi tanga na bible mon mabimi akei soko na zoto na yo nyonso asalaki de pour mwana eke wapi ekwei na mai pona condition bonne moko emeli nyonso elingi koloba nini qu'est-ce que je vais dire par là kondimela nzambe osali bien koya na église osali bien koyeba koloba langue ozo prier au Dieu na kobanga nzambe osali bien. Mais il te manque une chose. C'est laquelle? La délivrance contre les condamnations de ta famille. Pourquoi dans le banga nzambe tambula anamuli musantu mais famille no ba chevi na yo wapi? Une chose. Maman na bino mena vinini akotanda kunini azalaka nani azoba engagement nini pazwa una kombo banani omoni lere muto sala aloyenga comprendre ate enda andenga to fanda kawo amen alléluia alléluia na bandeki koyebisa ndeko moko na misala na ngai lebisa ndeko okwina yo kokosa ngai ata oyibi ngai $2000 na koyoka passe po eza mbongo na olela mais yo pe un jour ekosila kaka po eza bien malaki mais sache que lere nga na kufuka manaleli ta vie aura toujours peut-être les yozo yibangai ngape na yebite mabeni ni na sala tamsu ndenzamba zo pinira nga yo yibangai mais oyo pozo mema un jour ekoko yepele vie eza akoyo zo tonga lobi pe ekuzongela yo c'est ça la vie après cela après vie ozo mono lelo ozo sala mutu mabe mutu ana kolela mais après kolela na ye on va faire calme. Les autres familles n'avaient que tozo yebate pourquoi makambo etele. Tam so yebite. Oy ba parent ba sala yebite. Bon oyo zo sala lelo. Lobi pe ko telem se via bana na yo. Et Dieu a fait le monde comme ça. Oyeba olingo c'est comme ça. Le monde, Dieu a fondé la vie sur des principes. Naza pasteur salanga mabenyo so salangai mais un jour yo pe ko linga ozala pasteur te le yo pe ozala pasteur ba ko sala yo foi na bénéfice les choses de Dieu c'est comme ça ba ko sala yo na bénéfice webi un jour na fanyi ngamo una zo milobela na lobi ngai yo ngai François oyo ngai nazeka suki moni pasteur kala bande kutika nalo bakaka ba pasteur nyoso aminene oyo ngana za wezama amuna nzambe te surtout lere wana biso aseka tokena ba église ya mike una ba pasteur wana ba star bana weza abakisi bakota ba maison azokoloba kujabolize bango lelo sukona yo ipe bato ngolo ba siloman baza loin so place na za nzambe na kosilika te. Oui, moi je me dis ça. Nako silikate, ngai pe na loba nguna batu. Bazana raison baloba. Nazo buka. Na betele pe batu masolo na kritika basala nzamba batu bazaba magicien. Tika pe le loba na ngai nazo futa. Tout se paye sur la terre.
ngana loba wana na koze pena pengu sabato ko ba ko ende même place wana tout ce que tu peux aussi dire sur moi okubuka ngo oui c'est ça la Bible. On fait calme zo an seke mukileza ndako ya koko na yo kola jour ana na zoli ngala itana moni frère moko aza a parmi ba président ba ya ba groupe ba yembia na muna ye papa totonga iyo tro to bande fingo to critiquer yo elo mo esimba te parce que ce que na lali na mona aka yo so sala ngaboy papa nanga uza papa so ina libina banda ko loba nyonso pasteur kamso ko sili ko sambelela ngate uza papa so amutema bu papa na fukami na sala ni papa na simbo na makolo na lobi ufinga ingaye na sala kiyonini na sala kiyonini ndeka to fanda kana yoboy ufinga ana ungaye donc nazo ufinga ngawo silisi ofrando yena chelo loboko nozo sala nini na bifuka manase nzambe ya mawanzamba bolingo kota finga inga nazala ite kote pake lota na usale musapi boy nazala ite ye muto finga ye muto moni musapi zolanda ye papa yo na ye limise bosilana ngai nazana achite ebse nzamba pambulo telemakindi kola pambula mutumoko kola pambula mutumoko kola pambula mutumoko amen na ebiseki babraza vilwa dimanche na église na kombo ne msibango awo sikobo zobo vasule mo boya asuste pourquoi boye bina bande kulinga nanga usuko yete le toko yao bayi uluka mbongo te ne to fande kina biso pona ishezwana na uluka nanga mbongo epana biso mais to yela ambongo te to yela évangile soki tokolia mbongo et yak après évangile la conséquence pe soki ndela ka ke musala na batala apona mbongo mbele pasteur ya pasi azala ate soko moni mutu ateya zimbongo nzambe mutu asimba abatu ba pesa ye mutu ko bimiselo ona ya pesa mutu so nzamba intervenir te papa eza facile te la place au fanjwa des fois tu nous critique église ambongo mbongo tout cas vous ça la mapeka boy tout à la caca aux aventuriers dis la vérité aux aventuriers tu te condamnes toi-même tu te détruis toi-même l'église c'est la discipline Bible les autres que tout ce qui n'est pas fruit de conviction est péché au fond du nabiso tu n'es pas convaincu de ce que nous faisons mais tu pêches mieux faut partir comme les autres. Awe sukonda zote famille ya mutu basali ba alliance famille ya mutu ba tek vie ya mutu lokolas ba Josué asali alliance na bakabaonite na ko porter la main sur vous te Saoul a porté la main sur des Gabaonites. David maintenant vient, il demande aux Gabaonites que dois-je faire pour que le Camboyo esile bakabonite bazolo ba pour le Camboyo esile mitema na bisolem bimisa 7 personnes toboma. Na délivrance wana soki basenga a 7 personnes te basenga or na argent David ngabi misete pone likambo esele nini suko to banga koloba bon net suko David koloba bosengi batu bosuki bana ba isere ba yuke ekomi ya batu bakomona nganganga botika na binoka likambo elingese. Il y a des délivrances qui obligent la réparation, qui obligent le rachat. Nata ya racheté na banga yo po yo fandi l'église pour que le baké est comme mbongo. Je m'en fous de toi. Moi je prêche l'évangile, je prêche les principes.
Tu es convaincu, on marche. Tu n'es pas convaincu, la Bible dit, Batumi baleba otambula nzela mu utesuki ba yokanite. Luka ya yonzela. Mais on peut changer ngaïté parce que n'est plus place dans Uchena Nzambe. Et celui qui m'a donné le message m'a dit de prêcher ce que je prêche. Likambo yeko sila ndengenini. Babi misabane mi badi set toboma. Réparation. Il y a des familles. Il y a des familles. Expiation pour un salema. Il faut réparation. Place au fadon. Mabana bateka koteka. Bokende kuswa kuna ndengeni. Na mai na makila. Na maloba munoko. Fais. Esili. Papa na bino kota ba nyongwa butu. Ade asimbi sevi na bino. Bakende ulibera ndengeni. Pour pas renverser, je dois renverser au tel débat de papa d'ailleurs. Nous avons dit combien? Prends un jeune taureau de ton père, un second taureau de 7 ans, renverse l'autel. Ça, les taureaux, l'autel vous allez renverser. Et qui dit taureau dit quoi? Sacrifice. Mais il ne faut pas dire qu'il y a taureau. Pour l'autel, quoi il y a? So, to banga kusimba sacrifice pour bakino bakoloba. Papa, ou bien bon le évangile, bino ba tubo pesibiso. Alors boye pesibiso nini to te nini to simba te. Vous tapez mon tout soit fandi l'église. Prière dans le bandit ya fandi li banda mele koka, azo antete ba tout sous l'église. Vous avez mon église est ndengeni. Vous avez l'église azo pambula matin. Il ne sait pas qu'il est en train de se détruire. Tu es en train de te condamner pour rien. Oyeli nzambe. Soki yo suki samaki go yawo. Mais c'est le tola qui se yondenga to makamuna nzambe tambula. Oh. Oyena oya yobu ye ocheli boso. Ngane zote yo zote pe batu na sese na ndenge na yo. Au ciel il y a un Dieu. Et jugement na nzambe zalaka. Likolo mutu nyonso. Jugement ezalaka. Pourquoi il faut okufa kati na biso? Pourquoi oye kati na biso baninga ba pambula mo yo kauka? Pourquoi ya yo vi fwe kende kokauka? Souci na biso ezandenge tozanobo. Lobi pe ozala témoignage. Lobi pe o mata. Lelo soko matie ozala lokumu pona ngai. Lobi o meminga papa. Ya omona ndaku na sombi. Nazo kota pe na kati. Tozo mata ozo présenter ngai. Nazo papa ndesengo. Omoni papa nyosusu aboti mwana zwe ezali umwa papa. Ndengo to fanji boy. Tikalo ko ba to pesi ngai te. Kaka mema ba kamalo demba oluba. Depuis qu'il est chez Voici l'homme, vous regardez ce qu'il est devenu. Zambazo sungaye. Même matin yo pesingaite o wangani. Quand ba eloge wan, na ko gagner 2 personnes c'est manayo. Mais pourquoi faut kauka? Pourquoi faut kauka? Pourquoi fandi kati na biso? Même oyo yeki nangwezo sila yo. C'est Dieu qui ne zambenda komi mabe, a komi impuissant ou bien tu as un peu. On est venu chercher la face de Dieu. Que chacun puisse s'amender. Tu te reproches de quoi? Évangile angoy. Tu te reproches de quoi? Luka nzambe kwe kukufela kwe kukaukela wote. Sere muka kitijuru wana na likolo wana na priere muka poko zolele. Sere muka. Alubi papa. Lero lobi $20. Atelemi. Ali ba mama mi bale. Badiki pembe ni na ye. Bazolo ba na chilubu. La sere le muswahili. Nzo ande alobi muswahili de père. Mais mama na ngai muluba. Na koli na kasai. Ayebi chiluba nyoso na yamboka. Suko tali elonge na yo kondi mate. Suko ba mama mi bale abalubu. Leri atelemi. Batu akaja nunungu. Ka oy kazaka kaboy. 20 kakei. Ndekola isanini yangu. Akolemba lokola basusu. Nika fana ngane ni bakwa. Lero bazo bwana, siko sera zo yoka. Alubi papa, ba yebi teke chiluba makaso ana ba mama mi bale. Ayi baba nji kolele. Papa, siko na sene banguni. Na tuni que ça c'est fait à l'église. Ba twana ba yepe na église. Ba tiki bande na ba yekola na l'église. Siko ba yekola na bazo luka nini? Ba yekola ni ke ba yekola nini? Ozape mundi mie. Ya ana pambulo yepe. Ya osala ya sananga o yepe.
ozomona koma bato bazomiloka ne omona koma omiloki omona koma omidétruire. Est-ce que c'est toi qui peux dire ça? Tikana koyeba ke lelo ata pasteur ya libanda za ya yote avant ya kofinga musali ya nzamba bato mituna si il est vrai kaza ya nzamba et que na lobi mabe nzamba ojije boyeba ka ngote. C'est pourquoi il faut seulement se réserver. Pour yebi ndenga mutu aza na nzambe te, il faut se réserver. Lelo omone siko mama boya zo pambula mate église on nzamba za suste nzamba usala asala na mamoyo mwana ya bato amuke akaja nunungu katika so uleje chini nyika choka buba kwabu bakwa kaba chokas sera ya et je vous jure devant Dieu même ngai ndenga na anase na tkelwe ba aloba akolu ba chuba modelo le na zo de prendre na bani yo ba chuba bo papa na loba même yo na yebisa yote na bi oh Jésus même ce que ngai pe na koza na tamu so termine lobby na critique nzo ande lobaka yo pe. Heureusement na sa pasteur un pasteur doit être correct même dans son langage. Il y a des choses que je ne peux pas. Ngana ufande tepo même atoto faji baluba na bande kufinga bikolo jamais. Quand Dieu m'a fait pasteur, je suis automatiquement pasteur à bikolo nyons et dans l'école na ko critique ata na pembeni te. Quand nous devenons enfants de Dieu, tout le monde dans Zambé ya bikolo nyons. Au cours de le témoin dans Zambé, ce que vous faites na bande ngana linga ka baluba tengai. Ulinga baluba te mais pasteur ozana ya koloni. Est-ce qu'un chrétien peut dire ça? Un chrétien peut faire ça dans l'église et après tomber le maboko appelé les Zambé. David chercha la face de l'Éternel et l'Éternel dit lelo nzamba ko de lobeli yote na pourquoi nzamba lobite na matenyo nyonso. Il n'y a pas réparé chez toi. Il n'y a pas similié. Tellement te prier. Bayambi kantik. Botele mako nini na bino. Bayambi kantik. Sala prière. Zonga katina yo sala prière. Pourquoi il faut échouer? Quand tu n'as pas besoin, oye, onyokwami, tolali na yo libanda, ozo enda na échouer pona nini? Il faut bi mama bo pamba pona nini? Nzambo ya biso ya makasi oyo, nzambo ya kitoko, nzambo zobi isabatu tongo meji poko, na batu musume akutana na pasteur te nzamba zo selela ye. Yo ko échouer pona nini? Oku mama bo pamba pona nini? Na kati na biso awo. Ozo ngobi mama bo pamba, ozo miloka pona nini? Ozo baby sevino pona nini? Ata motema makasi yango. Yo dana pose a vite. What about my wakaela ji wa manzange? Ukalenga wajiwe beswanya tabale. Wanabati mai yei wakela ji wa mazamye ukalenga wanyiwe besanya tabale kudaga chibwale zambi kumpishi bundu zambi wai mema webe twala kuji papa kudaga chibwale zambi kumpishi bundu zambi wa moyi mema webe twala sini bwalo muzu mweba Yesu. Hallelujah. Ya Yesu mema webe twala kuji Yesu kwa ngani wetu kutwaya. Hallelujah. Ya Yesu mema webe twala kuji
Yesu tudibabenga kuyakumanga Zambi tudibabenga kuyakumanga Tudibabenga kuyakumanga Basemena kumpana kweba Tudibabenga kuyakumanga Zambi tudibabenga kuyakumanga Tudibabenga kuyakumanga Basemena kumpana kweba Kunanga chubole Zambi kukishi mundu Zambi wai Mema webe dolwa Sidi mwalwa muzu mweba Yesu Ya Yesu Ukalenga wanje Mema webe dolwa Yesu kwa ngadi wetu kutuaya Zambi wai Ukalenga wanje Mema webe dolwa Hallelujah, Zambi wanze juwa malayi hallelujah Jikutumisha Yesu Hallelujah, Zambi wanze juwa malayi hallelujah we Jikutumisha hallelujah Yesu Hallelujah, Zambi wanze juwa malayi hallelujah Jikutumisha hallelujah kujule Hallelujah, Zambi wanze juwa malayi hallelujah Jikutumisha Hallelujah Yesu mumanyi wa bikondo hallelujah Jikutumisha Hallelujah Zambi mwanzo juwa malayi hallelujah we Jikutumisha hallelujah Yesu Hallelujah Zambi mwanzo juwa malayi hallelujah Jikutumisha hallelujah kujule Hallelujah Zambi mwanzo juwa malayi hallelujah Jikutumisha Tudinizane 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 Namuna Jesu Tudinizane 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 Namuna Jesu Tudinizane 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 Namuna Jesu Katana dizabi wa musanga bwana tudinizabi Katana dizabi wa mai bwana tudinizabi Katana dizabi wa kamonya bwana tudinizabi Katana dizabi wa subwenu bwana tudinizabi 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 Tudinizane Namuna Jesu Tudinane Hallelujah Tudinane Tudinane Katana dizabi wa mai bwana tudinizabi Katana dizabi wa subwenu bwana tudinizabi Kutamukana dizabi wa miyandi bwana tudinizabi Katana dizabi wa mai bwana tudinizabi Kutamukana dizabi wa lusomu bwana tudinizabi Katana dizabi wa mafuta bwana Tozana nzambe ya masapute Tozana nzambe ya lukutate Ya lisekete Tozana nzambe solo Katana dizabi wa miyandi bwana tudinizabi Kutamukana dizabi wa mafuta bwana tudinizabi Yes Tudinizale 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 Jana munaje Tudinane Tudinizale Tudinane Jana munaje Tudinane Tudinizale Jana munaje Katana dizabi wa miyandi bwana Tudinizale Katana dizabi wa miyandi bwana Tudinizale Katana dizabi wa miyandi bwana Tudinizale Kutamukana dizabi wa mafuta bwana Tudinizale Tozana nzambe ya mafuta te Ya mai te Tozana nzambe solo Loyembo lobibongo Tudinizale Tudinizale Jana munaje Tudinizale Jana munaje Wakondananda Yakwawale Wakondananda Ulama budini male Wakwawale Yesu masela kokwe Wakwawale
Yesu masala kwa yeye. Wakwenda nenda Yekoza Wakwenda nenda Ulama bujini male Iyawe wade Yesu masielo kobe Iyawe wade Yesu masielo kobe Wakwenda nenda yeye Tutuwane Wakwenda nenda yeye Munyaba yonso Wakwenda nenda yeye Munyaba yonso Mutu wenda mwishila mwigala ni malumute Mutu wimba bisambu mwigala ni malumute Wachetelela Baba wachetelela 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 Yesu wachetelela wachetelela Ibitari wachetelela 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 Yesu wachetelela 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 Salani wachetelela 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 Bimari wachetelela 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 Mutu ni mwakutanda Zabadi wachetelela Bantu wadi mwaku ibata Zabadi wachetelela Mutu ni mwakufokaluna Zabadi wachetelela Baba wachetelela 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 Yesu wachetelela wachetelela Kibichari wachetelela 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 Yesu wachetelela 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 Yesu wachetelela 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 Bantu wadi mwakutanda Zabadi wachetelela Bitanda bitibita puluga Zabadi wachetelela Mutu ni mwakubata Zabadi wachetelela Yesu wachetelela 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 Baba wachetelela wachetelela Kibichari wachetelela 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 Ya seko na seko Zambe ya seko na seko Yesu wachetelela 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 Matu makufaka Matu masukaka yo zari ya seko na seko Walusalenda lujilushala wachetelela Sagidela ye bowenza diwani sume Walusalenda lujilushala wachetelela Sabito sagidela Sabidila ye bowenza diwani suka That's the way Walusalenda lujilushala wachetelela Sabito sagidela Sabidila ye bowenza diwani suka Walusalenda lujilushala wachetelela Wari sagidela Yesu wajiwena batu Sabi walusalenda lujilushala wachetelela Sagidela ye mulu waka penu waka biga batu Walusalenda lujilushala wachetelela Sabito sagidela Sabidila ye bowenza diwani suka Walusalenda lujilushala wachetelela Sabito sagidela Sabidila ye bowenza diwani suka That's the way Walusalenda lujilushala wachetelela Wajiganda ni boye Wasagidila Wajiganda ni boye Wasagidila Kwanta mutamu ni boye Wasagidila Wadi ni boye Wasagidila Wasagidila Wasabiwa bisumba That's the way Walusalenda lujilushala wachetelela Wasagidila Wasabiwa bisumba That's the way Walusalenda lujilushala wachetelela Wajiganda ni boye Wasagidila Wajiganda ni boye Wasagidila Bele batele ni boye Wasagidila Kobu wadi ni boye Wasagidila Wadi wadi ni boye Wasagidila Chaba wana ni boye Wasagidila Wasagidila Wasabiwa bisumba That's the way Walusalenda lujilushala wachetelela Wasagidila Wasabiwa bisumba Walusalenda lujilushala wachetelela Wana moye zabi Wana moye Wana moye zabi Wana moye Wana moye zabi Wana moye Wana moye zabi Wana Yesu wana moye Wena boye zabi Wena boye That's the way Kolo bobo Kolo pema Kolo bobo tozo pemela Wana moye Wena boye zabi Wena boye Hey, wana moye zabi Wana moye Tatuwe Wana moye zabi Wana moye Wana moye zabi Wana moye Tatuwe Wana moye zabi
Nzambi. Yesu ni mwana boye. Wena boye Nzambi, wena boye. Tutu Wena boye Nzambi, wena boye. Yesu ni mwana boye. Wena boye Nzambi, wena boye. Yesu ni mwana boye. Wena boye Nzambi, wena boye. Mwana boye, mwana boye. Tatu Mwana boye. Tosimba ni biso nyonso na maboko. Depose bilo ozana na maboko. Simba muninga. Ngape na osimba. Tosimba ni biso nyonso na maboko. Ata cameraman. Tosimba ni biso frère osimbi simba. Simba muni ah. Mutumo kwazala libre te. Tozo simba na. Tokimeli l'église. Est-ce qu'il faut église bonji sangai? Il faut église bande koloka ngai. Jamais. Na yo l'église bonegi na sala tabolam. Babande obetanga flèche pourquoi sali boy? L'église na même zem, babete zem en flèche que ye pourquoi ko botete l'église. Et pas na bisote. So ke salama na l'église mususu. Awo ndenga to simbani yawo. Ezape serment, ezape alliance et ko engager na bato bazate. Pour bisonde to za ba ancien. Mutu nyonso na kati yawo akotala yo beto flèche. Flèche wan ezongele ye français. Atendenga tozali awo oyena ka mwa mutu kana yo mutu moko atala betangu flèche ozonga makolo akosi ozande kona yete eloko esangisi biso Yesu lokolo ya kosaki ayena riz akosi onjira yeli Yesu ayepo bunjisa Yesu wana. S'il vous plaît, Bible okolonga ngote. Je connais monsieur kombo nezalaki Saul oya omaki Paul ndekwana sur le chemin de Damas na ba lettre ba signé na ba souverain sacrificateur lui autorisant plan Seigneur sozo kende soka kuti ba partisan ya no ya Jésus azonga na bango ligoté na Jérusalem babo abango na prison tala mission ya papo akoya kutabina aseneta za munjimi so ay ubozote Yesu asignalé l'état ba yeba chimino bakraka amembino na nini mukolo moko zokendeka na mumesano na ba lettre basiba signé na nzela mbata na misu pa molili akoyi na se ayo ivoire Saul pourquoi me persécutes-tu ozonyokola ngapo na nini ya aniseka zonyokola bato zo andazo onyokola Nzambe okobunda na Nzambe yebisa mama na bino mama tika kobundisa église wana okobunda na Nzambe. Pourquoi me persécutes-tu? Alors, qui est-il, Seigneur, que je suis en train de persécuter? Je suis Jésus de Nazareth. Yoka Yasuk, il te sera difficile de régember contre les équions. Et kozala na yo impossible olonga banzube. Kotambula net mutuma olongulusko azolinga nyata abebisa na so silisa banzube oyi. Ozonyata ngoboyi okokoka. Olie yo nyata yangunde osalani. We zanzube ozonyata nzube. Nde prière tozo sala mutu nyonso ayakao na elongi ya meme azo po bunyisa banjimi onzamba zotinda banjimi bayekoluka lobiko pona yo akozala na mbongo te pona yo akobonga te pona yo ndenga ye malajo ana akufa kobika te tokobeta bango ba fleti bakolemba olemba kola bango bazo oluka Nzambe na solo bakolemba bakozonga sima bakozonga simate yonde ozosuka nde prière tozosa tozobelela Nzambe ko l'église azala na sikoyo mutu nyonso ya apona utrouble église moto na Nzambe Nzambe ya biso asukisa ye tosambelela ombo na Jésus kolo na biso Dieu éternel Nzambe le longa Zambo na salela na fina ngai pe na bolenge na ngai pe na motema na énergie na ngai mobimba na yekopele na yo okita na alliance na serment oyo tozo sala liboso ya éternel mutu nyonso ayaka aw ndoki magicien occultiste pona koloka pona kofrene bana na Nzambe ezra baba zo soutenir musala Nzambe ye fombe tabango ba flèche batika na maboko pamba oyo zo ya bika miracle ye fombe te flèche oyo zo linga zo zeb ye fombe te flèche malade bika te pona ye Nzambe oya utana ina sol sur le chemin de Damas tu es le même que nous invoquons ce soir en ce lieu quitte Seigneur
moto ne pela na isikoi onyo saya na mission contraire akutana na nzube moto panza ye asuka akufa akauka moto loboko na zabe kitana isikoi Seigneur maboko to simbani ezola isete nous tous on est d'accord pour cette prière nous sommes tombés d'accord pour cette prière nous sommes d'avis ete okita osala makambo ezala bongo awa na kalembelembe je voici l'homme dans cette vision mutu nyonso azoya mpona koloka mpona kofrene mpona kokombattre baninga mpona koempêche baninga bakoma na destine na bango ata na magicien to ndoki nganga tozobelela moto